Aye, mama oyo aye bi kofana na bana, mama malamo, dala evandeli na ye, mwasi ya motema peme maboko peme, la reine dinga, mama oye bi kosolola. Balobito sabone, biso nyonso na kati ya chaîne na biso, soki o rate etali yoye, ona yoka kite, oye, ona mona kite, dala ye wana mama kitoko, evandeli malamo, la reine. Coucou, bambo te nabiso pa ebozali, eza bongo wabino la reine Zinga, moi se makasi moulie vencedora, moi sa longa bitumba. Bon, lelo la reine Zinga ye li sousou, bino wevi vraiment ke la reine ayaga pambate, soki la reine abimi li boso ba ekrana bino se ke vraiment li kambo, vraiment ezali. Yali boso pona robanda, vraiment na banzi bino boso mwa ba image. Mais pour la cobanda, nous avons fait un peu de la reine Zinga TV par Ebozali. Nous avons continué à toujours être fidèles à TV. Nous avons vraiment fait pour la reine Zinga. Et nous avons un problème. Donc, nous avons fait la reine Zinga vraiment journaliste. Nous avons fait un peu de temps pour la reine Zinga. Bon. Boye bika ke mikolo eza mikolo moko donc ndenga tozolo baka mikolo to yebite soki pe monda we komi na suka to ndenge nini to yebite nyonso eza kaka na mokano ya Nzambe ye moko mtacha biso na mokili oyo ye moko pa yebi soki tozo kene wapi na mokili oyo donc mokili yango tango nyonso ba probleme ezo zanga te. Bon, nazo pesa vraiment journaliste na nga Dora Dora ba mes condoléances. Aoutiko perde vraiment très cher na libota na ye, mes condoléances. Après ngai moko pe sino to perdre koko na biso, donc na minute ndenge toza bo toza nanu ya ko vanda vraiment. Ya ngona ba fidèle la reine Tinga TV boza la ka toujours fidèle ya TV na bino tozali. Ya liboso na koka ki koleksa vraiment ba image oyo te, tant on atala ki ba image oyo na koka ki koleksa ngo te. Naloba ki boye na ko partager pe ba image oyo pona to landa yango vraiment to tala yango na bandi na ba image oyo ekote ya pe batu mingi oyo ba vandi ba oyo bazo tala pe ba image ekote ya bango po mukilio tozo vanda mukilio yo eza vraiment na makambo ebele mukilio tozale za makambo telima ebele makambo peza mukilio yo eza vraiment ya mabe. Mutu na mutu alinga kozwa toujours par na ye mutu nyoso alinga kozwa par na ye. Eza vraiment kito kote. Tobo ite ava olongola lisu eloko eza na lisu ya muninga. Toba ndagana na lisu na yomoko longoli yango sokoli yango malamu malamu. Sima nango ke longola oe eza na lisu ya muninga. Tobo ite eza vraiment bongo. Men, naba situasyon mususu pe, esenga rapeke, tika nanu oyo zo sala, sunga muninga na yo. Bon, tokoti na video oyo bande konanga, bozo mona vema video oyo makambo ezo leka wana bino bozo mona miso ezo mona. Na kosenga pe ba oyo ba mona kate, de paye bazali, bo tia vema li toi bien bien boyo ka vema maloba oyo mulie vencedora alingi abimisa tango yo. Maloba oyo mulie vencedora ko bimisa eko kipe ko sunga, pe eko sunga, eza konsey na batu nyonso oyo ba lingara ba yekola, pona mukili oyo ya seto zali, mutu oya yebi 100% zate. Biso nyonso na mukili oyo tozo yekola. Peto kontine ka ko yekola. Meme bakoko na biso. Mutu nyonso oya yebi vema nyonso azate. Ndeto ba keba mikolo ba yebi nyonso ba mikolo ba zasuna posa konsey te. Eza vema lokuta. Jamais mukolo pe azaka na posa ya koyekola. Ndenka balobake, mwana muke abetaka mbunda, mukolo pe abinaka. Oui, eza vraiment bongo. Mwana muke abetaka mbunda, mukolo abinaka. Yango ne sika li linko lobake, biso bata mukili, toko kisa vraiment mayele oyo nyonso te. Biso bata mukili, tozalaka vraiment pe na besoin ya koyekola. Tokota na lisolo, pe tokota na ba image oyo la reine Zinga telebino. Bozo mona vraiment bato yo, biso tozo mona pena ke, bazo sa course, donc ya mbangu. Mutu na mutu, mutu na mutu, susi na yezali ke abimaka ka champion. Mutu na mutu azaka na posa ke, a resir vraiment na likam, e destination na ye, e koma vraiment tina suka. Ne bozo mona.
bomoni peke ba bandaki mbangu vraiment bien mbangu eko koma na suka ende kona biso bozomona ayaki kokweya donc kokweya koyaki asilaki makasi na nzoto donc pona ko continue ezaki pass ameki vraiment kobundana ameki kobundana vraiment meka akima azosala nyonso vraiment mais makasi vraiment na nzoto ezalaki lisusu te bino bomoni vraiment botala azomeka ameki akweyi donc pona ya lobai ke ngai il faut na koma na destination azo meka me ezo simba te tozo mwa baninga abri bazo leka ba okima ba mbangu bango susi na bango ezaka ke ba koma esika wana po ba bima nini ba champion me ndeka ba loba na mukili oyo ba tupe ya malamu bazanga na bango te sika to kufela ka muta malamu azanga kate bata malamu baza partout ndeto ba bata malamu baza partout marge tu baza mabe baza mingi me bata malamu vraiment baza partout tomoni malamu vraiment akwei batusu baleki me muninga na oyo aza mutu moko pe ya mawa mutu vraiment onga baba to nzamba sala donc akutami na mutu moko vraiment nzamba sala donc alobi pe yake non ngai na koleka na te na kosunga muninga na nga poto bandaki mbangu elongo ye makasi eza lisuta kwei atika lisuta makasi te me ngai na kosunga ye ti akobima champion bomoni muninga na ye atiki abosani kutu ke nde toza boye na kozwa ba million abosani ke ba mbongo oyo ya kozwa na taka ye mbangu abandaki kokima na bali tomoni de bazalaki liboso après ye oyo alingaki oyo asungi muninga na ye azalaki comme 3e nde tomeki kotala ba image oyo me ye alobaki akosunga muninga na ye asungi mpe muninga na ye ti na suka yango na bandeko na ngai na mokili oyo tozali bata boye vraiment ezosenga bazala bata boye baza bato yakobetela vraiment maboko bata boye baza bato yakotika te ntango okutani na moto ya boye betela ye vraiment maboko tina suka viva donc eza vraiment malamu tosunganaka bandeko na ngai lelo tokoma omona vraiment biso bato tolingaake yo moko nano resir vraiment eza mabe te yo moko resir oui tobundanaka mpo toresir na bavie na biso mais eza na ntango mosusu ezalake omoni vraiment moninga na yo aza lisusu na makasi wana te ndeko na ngai ntango omoni moninga na yo aza lisusu na makasi te omoni moninga na yo vraiment donc azoluka mpena lisungi ndeko na ngai tosungaka tosungaka baninga na biso ekozala malamu mpe kozala lokumu epai ya nzambe tosalaka likambo mpona bata mokili te tosalaka makambo mpona bata mokili te soki ezali kaka mpona bata mokili mpona lokumu ya mokili nayebi te mbele vraiment mokili oyo bato nyonso nayebi te so tolongo tozala ndenge nini me tosalaka lokumu mpona ya nzambe ntango omoni moninga na yo azala suna makasi te omoni vraiment moninga na yo akomi na suka ndeko na ngai sunga ye telemisa ye sunga ye lelo tokoma omona vraiment bato ebele tokoma omona bato ebele ndeka alalobaka ndeka alangala rein nzinga alobake mabe ekoma malamu malamu ekoma mabe mokili oyo ekoma vraiment kotambola mpena malamu mingi te mabe ekoma malamu malamu ekoma mabe donc eza lisusu normal te yango ya bandeko na nga ntango mpe tozoya liboso na bino tozoya mpona kosakana te tozoya vraiment mpona kopesa baconseil mpo baconseil na biso donc nde balobaka kaka ba implice oyo tozokota ekoki mpe kosunga moko na moko oyo aza na kati ya ndako moko na moko oyo aza pai azali ekoki mpe kosunga bino yango na bandeko na ngai vraiment ba image oyo moko na moko ntango azotala yango marge la rein nzinga azoloba marge la rein nzinga azopesa conseil mais moko na moko ntango azotala ba image oyo mbala moko makanisi ezoyela ye makanisi ebele ezoya kati na ye makanisi ebele ezoya tala bamisusu bazoleka bazokima bambangu baganye kaka me nzambe alalaka te yango balobaka soki nzambe alali biso nyonso mpe tokufi na mokili oyo nzambe alalaka te moninga asungi ntina suka abosani ba milio eza esengo to eza esengo te image oyo eza image mo vraiment ya esengo eza ya mpasi kotala vraiment image oyo eza ya passe na sens nini komonaka efrare na biso azalaki moto moko akimaki mbangu alingaki kobima champion ye moto aliboso me epesilaki te makasi ezalaki su te asilaki kokweya nde kaka biso moto tozomona vraiment atikala suna makasi te me azolite mpona
akoma esika esengela eke akoma mbe akokite eza pasi mukili oyo tozovanda eza mokili moko eza mokili ya ba surprise yango na bandeko na nga nga nakamwaka komona bato mosusu oza na nzambe apesi yo apamboli yo apesi yo bozwi nyonso okoma omona bato mosusu neti bato pamba ozomona baninga na yo lokola kutu lokola sali papa na yo kutu eza na valeur eza malamu te ndeko na nga yango wana nayebisaka bato ntango nyonso biso neti ozalaka boye totambolaka mingi na bahopitau tokendaka mingi mpe na bahopitau tokee etala bato mosusu oyo baza kuna soki vraiment ke ozotambola mingi na bahopitau yango mpo yokomona vraiment ke mokili oyo eza nango na na ntina moko te biso mingimingi tokendaka baesika baloyenge okende ti na feti neti bamatanga mpe koma na yango kaka lokola feti bamatanga lelo ekoma okende na matanga koseka na koseka kiakiaki don ekoma na yango kaka neti bafeti yango nanga la reine ntinga na koyebisa bino bolongola vraiment ata kaka journe moko bokendaka mpena na bahopitau bomona bato ndenge bazosouffrir ndeko na ngai esika wana mpenza okolinga lisusu moninga na yo okolinga omona moninga na yo na mabe te so omoni moninga na yo akwei okotelemisa ye kokweya kaka te ndenge aso bomoni akwei non kokweya eza na bandenge ebele kokweya ntango mosusu motu alingaka sala likambo moko boye aresir yango te ntango mosusu motu alingaka sala eloko moko boye azokoka te azomona mpe ndenge abanda te omoni mpo nde tozalaka boye na mokili oyo nzambe asala biso na mokili biso nyonso mayele na biso ekokana te bato mosusu nzambe apesi bango mayele koleka bato mosusu mayele ya katikati bato mosusu mayele ya klase bato mosusu mayele kaka ya kobotama bato mosusu bamayele na bamayele eza na baniveau na yango yango na bandeko na ngai tozalaka na motema wana vraiment ya malamu ya kosunga moninga na yo mingimingi nga namonaka ke bamindele mondele soki moninga na ye amoni vraiment ke moninga na ye aza na situation moko ya bien te soki moninga akesenga ye vraiment aide okoyoka ye vraiment akolakisa yo ke nde ndenge eza boye nga nasalaki boye nazongisaki boye nasalaki boye nazongisaki boye me biso bato mwindu mpo olakisa kaka motu akoma kaka lokola yo ndenge ezalaka ntango mosusu bon obongisi vi na yo soki moninga azokoka te atuni yo papa ndenge nini mama vi na yo ndenge nini obongisi ndenge nini okomi boye biso malamu kuti olakisa motu kisi olakisa motu bondoki olakisa motu makambo ya mabe mpo bokoka na wana nde malamu me mpo olakisa moninga na yo nini oyo akoki kosala na vi kopesa ye mayele wana oyo akoki kobokola bana oyo akoki kotangisa bana okoki kopesa bamayele wana oyo mingimingi bamindele bazalaka nango ke ntango azobokola bana na ye kitoko ntango aza mpe na libala na ye ntango eloko nyonso oyo ya malamu oyo mondele alakisaka me biso vraiment nayebaka te esika na yango bandeko na nga vraiment tofongolaka mitema na biso eza teke ndenge basala biso mwindu kati mpe eza mwindu non eza te ndenge basala mindele pembe kati mpe eza pembe non ezosenga sikoyo biso bato mwindu tozalaka mpe bato moko tolataka mitema wana mpe kati na biso ya kosunga moninga na yo ya kotyola moninga na yo te ya kosunga moninga na yo te kosungi ye boye na nsima oke kotyola yeke lelo akoma boye eza grâce na nga lelo boye eza grâce na nga eza vima malamu mingi te yango na bandeko na nga oyo eza kaka moke oyo molie vincedor amemelaki biso esengaki vraiment natia video oyo tolanda yango vraiment na bokebi moko na moko mpai azali oyo larin ndinga akoki kokomplete yango te moko na moko ntango azolanda yango vraiment ye moko akobakisa maloba na ye akomona vraiment ke non mokili oyo eza vanité sur vanité yango na bandeko na nga vraiment yango vraiment oyo la reine ndinga vraiment asilaki komemela bino na ntango oyo bon eloko mosusu nakokaki kaka kobakisa bandeko na nga ntan vraiment eza mabe tokomi na ntango moko vraiment nalobaki yango mpe na ebandeli na toyebi te so mokili ezokende na suka toyebi te toperde vraiment ba très cher maladi ya corona ezoboma bato bazokufa ebele me eloko moko nga la reine ndinga ekamusaka ngai biso bato toregetaka kaka vi ntango likambo ezwi yo na nzoto na yo moko soki ezwi famille na yo toomona yango kaka normal ezwi motu me motu kaka soki ye moko azwi problème yango mpai tomonaka vraiment ke mokili oyo nzoka eza boye nayebaki te boye eloko nga na rein ntinga na koyebisa bino ntan mpende eza malamu te mokili oyo ekomi vraiment na ba
mabende komi mingi bande konangai na tango yo tozo mona ke tozo perdre batu msuto zaki na bango na tozolia ki na bango hein to koli na bango to lali na bango to lamuki na bango meto na tango pe tozo mona ke ba msuso baza su na bomo ete to perdre vraiment batu ebele ebele ebele. Donc les cambos vraiment sont au vendi vraiment et le belarabi mon biso. Pourtant les autres belarabi sont moins loco mon cas na biso. Tokoza na makasi wana, pe tokoza la batumoko. Oyo toko longola mabe wana, oyo to ekoma malamu, toko zong sabola mukati na biso, toko zwa mabe wana toko bwaka yango. Bande konanga vrema, toza la vrema, boyo ka vrema konseya mulie vensedora vrema eko sunga biso. To tika kio geyez, to blese basi mususu, oromona pena muninga no mwasa zo bude yo, azo bombele yo. Pona nini? Ozo bombele muninga na yo. Nzoto oyo za nangweza kusu. Lobi lobi kozwa maladi okufi. Ndere moku mutakotika na mukidia zate. Omona muninga mobali. Ozo budebe ma muninga na ye mobali. Pona nini? Nyoso wane za kitoko teba ndeku nangayi. Toza la batu moko. Toza la lika moko kepona lobi lobi enjour. Toza nesika moko ya malamu epa nzambe. Po nzambe papatango asala ki mukili oyo. Asala ki mukili oyo ndenka ndena weko loba ke. Mukili oyo mukili sama na liloba. Mukili vraiment esalama na liloba. Soto ebi pena ke mukili oyo esalama na liloba. Pourquoi biso siko tozwa ka makambo ango tozo memango siko na contraire. Et comment est-ce que mukili eza mabe, mukili eza mabe? Non, mukili eza ka ndenge tata nzambe asailango. Biso nde batu nde toyeko bebisango vraiment biso batu toyeko bebisango. Mabe oyo tozo sala yango na bozo tomona ke mukili oyo eza malamu te. Mukili eza bien eza ka ndenge nzambe asailango. Biso nde batu nde toza mabe tozo mukili oyo. En tout cas, tozongisango vraiment ndenge ezalaki ekoza malamu. Tozong sa mukili ndenge ezalaki ekoza vraiment malamu totika ko choke baninga totika ko chola baninga totika ko yina baninga totika ko finga baninga totika ko tonga baninga ezana ona tina moko te yo muto zo tonga mutu tango nso ko tonga ko tonga ko tonga ko tonga ko tonga e o kantike yo ndengo tonga abatu yo batonga kayote yo be batonga kayote yo be batonga kayo po muto atonga mingi. Ndenge biso batu mwinto yeba na kabiso na biso. Tango za mutu moko tonga katu batiaka batu wana ka. Ndeko lange za soni yo mama mbima batia okake yo songi songi. Yo papa batia okake songi songi. Eske mwasi wa zani na ndako. Yo biteke ozo yo kisa ye soni. Mubali oyo zani na ndako. Yo biteke ozo yo kisa ye soni. Yangwana ba ndeko langa vreman. Totika na makambo yo. Totika makambo oyo. To la tapena motema wana vraiment ya kozala malamu na mokili oyo to sala likamo ke po esepe sabate me po esepe sanzambe na biso ndenge to moni video o tala muninga zo lite vraiment zo sunga muninga na ye donc bravo boende ezalaka boende la reine tinga yango vraiment lingaka la reine tinga linga bata boy la reine tinga linga bata lututute batali tututute po lele koma batu nyonso batu musuba koma o mona pena mutu azo sambela sambela kapenza soka azo sambela azo benga na milimu nyonso azo benga na bademo me kulandela epe bien motema mabe bato bakoma osambela bakoma pe mitema mabe ona zo ba pe makamba solo bandeko nanga na banzi bino pe bato zo landa nga bozo ba pe ke wi mulie vencedo gazo ba makamba solo bato bakoma osambela bango bakoma mitema mabe bato basambela na bango te o bakina na bango eglise te po mutu nyoso asambela mutu nyoso asambela nzambe ezanga bato musupe moni pe ka langwe me kombo na munoko na ye ezanga rate ba mwana kutomona ko bango kutuba yebi nzambe koleka. Mais bah ouais, ça rappelle que hey, banda les premiers tirs les trente, monoko kaka kombo nzambe, soka salio prière, ange soka kitite okosi, mais bah wana vraiment catastrophale. Ok, bande konanga, pona koloba mingite, bomoni kande mulie vencedo katili bino ba image, to landango vraiment na boke binyoso, bolanda kaka teke o la reine zinga lobi, bolanda malamu, bolongoli ya mabe, moko na moko tanga otala video oye kolobela ye, tanto pe yo pe okuta na problemi oyo, eko sunga yo pe pa yo ozali,
que ah mutu moko bwe na mona kaza ki na pass na tika ki ah mutu moko azala ki bwe na tika ki ah na sala ki bwe na sala ki mabe moko boy a partir ya video oyo soko ibi vima ke osala mabe moko bwe nde konanga tangu yango o luka moninga na yo oyo sala e mabe tangu yango omeka ko bongisa vina yo tangu yango yo esenge toza la malamu po kala mingi te to yebite po mabepe e komye bele tozo ebate soki pe makolo nde babake makolo nzambe makolo eza na nzela to yebite wala mutayebi onka nzambe biso tokoye bango te po mokili oyo eza ya biso te mokili oyo eza ya kolo nango nzambe papa oyo aza likolo. Bon, pour la lelo na tuka la reine Tsinga vraiment a souki awa, ndeka na yebsimlo a fidèle la reine Tsinga bo continuer ka toujours ko liker ba vidéo et ko sala biso vraiment bien, bo liker et sala biso bien, ko partager pe ba vidéo et sala biso pe ba bien, tant bozo partager, après tant pe bozo s'abonner et zo sala pe ba bien. Donc côté ko toko s'abonner, ba merci belé. Bozo ya vraiment e belé na la reine Tsinga TV. Merci vraiment. Après ko liker vraiment bobo ça n'a raté pour ko liker wana et pesa biso courage et pesa pe courage que la reine Tsinga a le kalisusu pour na komemela bino makambo ya sika. Oui yango na bandeko nanga pour na lelo na suki nanga awa nzamba za na bino a pesa bino nyonso oyo bozo luka pe mitema na biso tango nyonso za ka malamu nyonso wana za pona bata mukite pona lokomu na nkolo. Merci ba bisou e belé bayo aye mama oyo ayebi kuswana na bana mama malamu dala evandeli na ye mwasi ya mutema pembe maboko pembe la reine Tsinga mama ayebi kusulula. Balobi to s'abonner biso nyonso na kati ya chaîne na biso soki o raté etali yo e ona yoka kite oi ona mona kite tala e wana mama kitoko evandeli malamu la reine Tsinga.